Oyo ya G7 olobi wana bango babeta de banda kopimela bango depuis leader bapimela ye ti bango ti bapimela bango batali kaka état d'âme na ye na orchestre so bakomi kaka na aéroport etasi bakimi yango ozomona ye fale azocorrige bango ye moto asala orchestre wana cofondateur parce que ta basala bango na ye kuta atika ye atika zobozi aki okota quartier latin atiki ye noke orchestre ti alongwe kuna na quartier latin aye kozonga na orchestre zobozi moto ayambi ye akiporte papa akota te po dega libanda bango akoya te po ye nde eza so babweka 4 maki basopeli kwa mutu ekalingami. Congo promo kitoko Rafi Ngindu moto akangi États-Unis taka États-Unis numéro 1 système ya militaire commando to kende na bango na système ya ba militaire 001 quoi nyonso ebanda awa internet awa Facebook awa Google awa donc Raf Ngindu le présentateur la force qui attire Congo promo bongo bokotosa na force militaire na Congo promo bongo kande loba wata donc mais mpo na sikoyo basite tout bandimi. Moi, allez voir Congo Promo TV5.com. Raf Ngindu, Congo Promo nde. Donc au nom de Jésus-Christ, nous bénissons le Congo Promo. Amen. Avec Raf Ngindu, Congo Promo ne tombera jamais. Mikolo Congo Promo nde. Congo Promo TV5.com. Sans oublier son excellence Raf Ngindu. Ouais, balobi Raf Ngindu. Congo Promo toujours, grande puissance. Come on. Raf Ngindu, Congo Promo. Congo Promo kitokos neti na film. Ouais, ouais. Congo Promo babundana nango. Babundana nango kaka. Parce que tozalaka na Boston wana Raf. Congo Promo. Monde entier international. So Congo Promo numéro 1 ba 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 site tout. Ni loba loba likambo omemeli nga tokomi loba. Eza problème ya couple et ça concerne tous les deux. Tous les deux oui mais ça concerne tous les deux pourquoi omemi nga pourquoi omemi nga toya solola yango expliquer docteur docteur selon ye azomona ke na faible na mou na koka eloko te expliquer docteur. Docteur mobali na nga na ndako azokoka te azokoka te makambo na ndako azokoka te yango wana toye po to trouver solution. Azokoka te akoka te na sens nini expliquer nanu. Docteur biso nyonso tosalaka nga nasalaka mobali na nga mpe asalaka mais eyaka ntango mosusu ya liboso batension bastress misala mais ndenge ezali wana asimbaka nga lisusu te asimbaka nga lisusu te. Ba stress ba tension ba vitesse ya poto ba fatigue na mutu na mutu na mutu nakozwa mpe fatigue nazwi mpe bale boni boye ko. Ok na comprendre ndenge bolobi boyeba ke ba problème oyo etali ba tension ba stress ba surmenage soki mutu aza na ba problème d'érection ngai na conseillaka mingi mingi produit oyo maxi bien-être maxi bien-être ezali produit moko 100% naturel eza complément alimentaire eza na bavitamine A na kati bavitamine C eza mpe na baprotéine nyonso eza produit moko ya komela yango en fait une fois tous les deux jours na kati wana ezali na 6 sachet na kati oyo komela sachet moko tous les 48 heures ekosala bino 15 jours c'est la solution idéale maxi bien-être. Tiero na na kayua soki maxi bien-être te nde mobulu. Maxi bien-être, ça marche. Maxi bien-être, la solution pour vos problèmes d'érection. Bonjour tous chers amis internautes, bienvenue à votre grande émission que vous aimez beaucoup, Toyeba Bango, avec Yves Ipan, tous cancer enfants de Dieu, directeur des efforts. La fureur de vaincre la série continue toujours dans votre site que vous aimez beaucoup, Congo Promo TV, avec le boss américain Raf Ngindu et boss Bosson. Merci à toi, Raïs Kang, le super cameraman, ainsi que notre cordeau qui est du piano. Donc merci à toi, hein, Blanchard et tous, la foi propre de la ville. Balobi coloniser bon na kati ya Charlotte wana na kati États-Unis et na bosani yo te levé Kaba Kaba Mochiku na le champion na kati ya Switzerland, sans oublier levé Costa de mes couleurs ya pembe ya Mbeto. La plaisir aussi à toi mon vieux Alex Mwini Paulo Heavyweight président bana guitare mbazo tala biso depuis Londres na bosani te mabisi kiako kiako mabisi papa social le président yo Claude Ndomasi na yo masoloza toujours kitoko na bosani yo te Paola London Schengen la baronne maman na prince et princesse et na yo mpe lisusu masolo eza kitoko Jean Mulumba unité centrale de Bruxelles eh, tozalaka nde tozalaka ba Jerry Mukulu sommet du Canada motema esprit babola patronne la force de réaction rapide na bosani yo te lisusu ndeko na ngai ya kati hein? Maréchal Chouve Yesa restaurant Yolo ezo na kati ya Dallas wana babi tuti ye ata oluki motu ya likako kozwa ngo na kati ya Dallas wana na kati ya États-Unis e nabosani yo te motu na ngai ya kati Leve Costa Domi, Alex Mbwini, euh, Kaba Kabango Chikuna, donc bandeko ebele opesa confiance na émission na bino. Alors euh, quant à moi, donc euh, je tiens à vous signaler que nous sommes déjà avec les, avec Papy le Prince, le porte-parole du donc euh, du président. Tozani awa pour que tobeta masolo ya Wenge Musique à maison mère par rapport à l'information na rumeur oyo tozwi. Bonjour Papy le Prince. Ouais, bonjour Yves. Voilà, bandeko baotala biso bangi ba santé na yo et puis euh, santé ya Wenge Musique à maison mère et puis ya Yemei Werrason de la forêt mwana mboka. Ouais, santé pépé par la grâce de Dieu. J'espère que nous mon ngabo comprend déjà que donc on a ça vraiment bien important. Donc Wenge Musique à maison mère vraiment tout ça bien important. Kobanda na ye mais il est roi de la forêt, le big boss, ambassadeur de la paix, on a bien l'homme qui contrôle le territoire du royaume Congo, systématiquement détient un pouvoir extraordinaire capable de guérir même les malades. Aza très bien, azo séjourner toujours na niveau États-Unis. On a mis tout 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 sur un papier le prince, nazui déjà vol pour la quitter à Paris. Et puis donc ndenge tolobi le roi de la forêt motema mama na biso mama pasteur sylvie mampata papa na exaucé ngiama papa na gladi ngiama vraiment aza vraiment à l'aise et puis orchestre mobimba toza vraiment kitoko na ndenge bajete. Voilà, ça c'est bien, orchestre mobimba eza kitoko na ndenge bajete. Alors tobeta no masolo moke ya 7 jours de la semaine. Tomoni euh, déjà makambo yango déjà ebandi obanda déjà bapromotion déjà ebandi obanda déjà mwa moke moke de bouche à l'oreille déjà. Alors euh, bozo maintenir kaka bainformation tozwaki par rapport ba featuring aussi par rapport ya bagénérique na ya bachanson to mwa modification eza mwa moke par rapport ya likambo yango. En tout cas modification eza te, ezaka par rapport ke orchestre euh, 7 jours de la semaine eza troisième disque euh, carrière solo musicale depuis Werrason le roi de la forêt banda misiki na ye. Donc eza disque ya Werrason, donc ça n'a rien à voir na disque orchestre. Faut toluka toyetya mwa différence wana. Mwa ntango tozala na disque, euh, disque orchestre eyebana na disque orchestre, mais oyo eza disque ya Werrason, eza troisième disque ya carrière solo musicale ya Werrason depuis banda. Donc tozo travailler na baniveau moko oyo eza vraiment impeccable. Donc ya Werrason le roi de la forêt, bafitirin eza makasi. J'espère so omonaki déplacement na ye mpona kolongwa awa, j'espère ke alongwaki awa, bakendaki na confrère na nga Sankara de Kunta na ADT ya Nkimpui. Ti bakendaki ezalaki juste mpo afinalize bafeaturing azalaki nango. J'espère bomonaki baimage ke Werrason ntango akomaki na Paris, donc asalaki featuring na ndeko ne Awilo Longomba, parce que bato ebele vraiment badéclaraki, babaki non, le roi de la forêt etant que père ya musique, etant que ambassadeur de la paix, etant que yo nde totikala na yo. Balelaki epa Werrason, babe te musique na biso en tout cas baivoirien oyo banigérien bakomi kobeta boyeboye, bazwi musique na biso te, bazwi musique na biso te, ezali bazwi musique ya Werrason mpo ivoirien yembaka na ye te ke oyo te chéri salanga boye. Ivoirien abetaka shosho wana eza se Werrason. Donc na Congo, quand on parle de choses, c'est Werrason. Donc cela veut dire Wera atalaki ke bato balelaki ya trop abis, donc il faut ce que asala traitement musical. Donc traitement musical ezali faire ke musique il faut baperfuse yango, musique il faut baréanimer yango. Donc na, eh, donc na minute oyo Werrason aréanime musique, aperfuse musique, asala yango traitement musical ndenge Chikito Bango alingaka, ndenge Caleb Lola alingaka na États-Unis, ndenge mpe honorable Pichu Mbombo alingaka na États-Unis. Donc Werrason asalaki makasi wana nyonso aréanimant parce que bato bayoka 7 jours de la semaine, bacomprendre moni par rapport nde bato bayokaka Werrason eza ndenge te. Werrason aosalela disque na ye cette fois-ci, bocomprendre du nouveau encore, parce que Werrason aza seul leader oyo ezalaki soki abimisa eloko bamona du nouveau. Mais eza bato biso kobimisa disque ka nde oyoka rythme wana, ntango toye na deuxième rythme, rythme wana te. Werrason alukaka du changement, du changement c'est Werrason. Na minute oyo ntango Wera akiti na Paris, basala featuring bango na Wilo Longomba, ndeko na Yves na koyebisa yo Paris eyinda bongo te. Balin Mwela babenganga guerre de 100 ans, babenga babi non papi, Paris eyinda bongo te. Zompane omona mpendaki te bato bacheve bem lobobo baye, omoni mpendaka baya wuli opelele un mutetele au Japon na kati ya dible bakiti, omoni mpena bagisel Tumba, omoni mpena bamarie Paul Mukadi, bavie nanga bamichel Mukanya deux fois te Mukadi baye mpena babi non, tomoni efene mabongo te. Talaka na kati ya studio mindele baye bayoki voix Werrason, mundele moko azali na maladi tension banda obeta abiki, moko akweyimba mo crise cardiaque, misato banda olota bandoto balanda babo bandoki to bayoki adiske baolota su te. Désolé, asake Werrason na minute oyo azo éduquer kaka toujours mboka. Dans la minute oyo, c'est Judas même bafanatique to bolinga Werrason, bozala calme. Nayeke na sola na bato ya Londres, na sola na Titi Mofuta 3D, na sola na Papi Kibanda, na sola na Yaya Boga leader, bana magie ya Londres bayesinga. En tout cas, le roi de la forêt oyo asali na niveau Paris ezalaki événement du siècle. Mais silaki na Paris te, mpo na Paris asali de featuring, asali na Wilo Longomba, asali na Maître Gims. Mais Werrason, États-Unis, ntango akei na kati ya résidence ne oyo azotala biso ndiraki ya résidence ya palais werrasonique États-Unis, parce que omoni lelo fo kolobaka, à part résidence ya Werrason, bayebaka ke palais werrasonique eza na kati ya Congo na ma campagne juste en de la paix. Bayebaka résidence mosusu eza na niveau États-Unis, po oyebi ke baexaucé na bagladi baza kuna, mare na biso mama Sylvie Mampata aza kuna. Werrason akita mbamo na kati ya ndako na résidence te, eza taki bandoluko te. Barumeur mosusu ebimaki, balobiki eza ya mpangi mpisi mpangi nde de la forêt avandaka na nsima mpangi wana, ata professeur ya université kuna. Bavérité ebimaki. Mpangi yango nayebi kombo te, nayebi so résidence ya Werrason. Moni baagenda obetela Wera te, mpo na mele so bato baministère congolais to bayebi na makambo baagenda bakobete pa Wera te. Wana eza baagene te, eza likango ala bandako na bamboka mosusu. Tanga moto ana bacompte na mboka na baYougoslavie, zwaka moto aza na Congo, aza ntina compte na Yougoslavie. Sosozali totamama bandako na ye so bandako ntina na Moscou eza. Donc ça veut dire tokobeta maso bandako te, azala na résidence. Donc ntango akomi kuna, akobeta featuring na Kelinson e Kelinson, basali featuring. Taka niveau Werrason basali featuring bango na Serge Baka. Serge Baka aza moto adefendaka Congo na biso, seul basketteur oyo lelo na États-Unis oyo bapesa ye honneur. Oyo lelo aya na Congo, azwa na bana, mama leki na ya batata mwasi na famille tout bakoma na États-Unis. Donc balongoli bato na Congo, bakomi mama baaméricain, eza barisque. Donc na minute oyo, Werrason le roi de la forêt, bana poto bozolanda nga, asali bafeaturing et puis asali baclip. Werrason nde tosola no boye. Werrason na minute oyo azokita sikoyo Paris, parce que jeudi aza na Kisasa. Ana Kisasa ndeti biso toya boye, tozorépondre na baactivité na biso déjà de mardi. Lobi tobandi déjà barépétition na biso. Mardi toa na répétition, mercredi toa na répétition et puis jeudi koya Werrason. Bato nyonso toza na aéroport Ndjili, biloko wana efo Werrason. Sans Were kosalamaka te. Bato ebele ote nasala na succès, bapesinga nini? Nazwa boye, nabeta boye, nabinisa boye. Est ce que bayomona aéroport Ndjili te? Otondisa stade de Martyr, rien. Mais Were azaka seul leader oyo bayambaka ye na minute oyo. Jeudi bato tout wana aéroport, toyambi acteur ya film azokita, le big boss Werrason, on abenga le grand Manitou. Donc olonga tobandi carnaval ti la Samba Playa. Donc la Samba Playa, bafanatique to balinga Werrason oyo boza na Kisasa, la Samba Playa jeudi, bobosala te, po Werrason akozala ya kati ya mabele mpo torépondre na baactivité normale, mpo toyeba degré ya préparation ya Ngola, Dubai, États-Unis. Voilà, lisolo ya film eza ndenge nini? Nayebi ke Julie Mizidi, la grande dame de Dallas, aotala biso, et ça aussi plaisir na Fifi Masakidi azotala biso depuis Londres, sans oublier Paula London Schengen, la baronne maman na prince et princesse. Affaire ya film oyo de la forêt azosala na États-Unis eza na ndenge ndenge to comprendre yango? Babengi comme figurant to aza acteur principal na film tozotala wana? Ye azalaka acteur. To bomonaka extrait, ebangisi bino extrait pamba na meleti oyo. Bana Kini, bana poto, botala nga na biso malade ya mabe ekoti na Congo mpona kotala kaka elonga Werrason na film. Toyesa bino aza acteur ya film wana, ezalaki prise ya moke. Bozala calme, bokomona film. Donc Werrason aza baniveau moko boye, nayesaka bino. Omoni tana baka Werrason, c'est l'homme qui contrôle le territoire du royaume Congo systématiquement, détient un pouvoir extraordinaire, capable de guérir même les malades, parce que Wera kota malade, malade abiki. Malade akoza pena bela 7 ans, mais so ayoki akomba Wera, biki. Donc cela veut dire aza acteur ya film. Donc na minute oyo bayeke Werrason aza grand leader na kati ya Congo, mais azopesa bato ka baide. Lelo na minute oyo bamoni ke Wera osala film ta niveau. Après lobi so moto aoya asala film abio te, ye akokompane. Ok, moto abandaki le guide, c'est Wera. Yango nayebisaka yo, soki otali mpenza bien, okompraki ye Wera. Yango moni biso ti tozala na pembe na Wera, toka na sentiment koloba epa na bino. Ntango nazoloba, okompraki Wera aya niveau moko oyo bato mpo basala yango, ifo Wera asala yango boyo, asala mpo 10 ans. Tala lelo na niveau Wera akenda na Sankara de Kunta, et puis Sankara amemi na mwasi Aline Diadi atai commercial. Tala dega niveau sikoyo na minute oyo Wera so ntango Sankara so te. En tout cas nde na minute oyo, mpo mwa studio eyi nai na ingénieur. Oyo asala kibuisa mpipa akoko supporte te mpo ayoka son wana. Abi Wera nga mpe fo nazwa 7 jours de la semaine nazwa maquette wana. Mais Wera abi te, en tout cas maquette natikali na Kisasa. Sanga kendo zwa maquette. Ta dega kotinda. Kotinda mutu bakotinda okeki ngasani kosomba ikolo masango. Bakotinda okende pete mbandaka kendo sombela biso pete boye. Mais ce que Wera akomi kotinda te na niveau Sankara alongola mutu na États-Unis azotinda ye azwile maquette ya Congo. Sankara ye azwi maquette azongaki samedi na minute oyo eza normal oyo akotinda Papi le Prince kende ozwelanga babis ya badanse na Dubai. Taba deja kotinda kotinda elongo eke yo te kende ville kende osomelanga pantalon kende peut-être Kingasani somelanga peut-être ekolo eh, sek ya loso alingi su betinda ekomi ya bavion. Sankara kende kozwelanga maquette. Papi kende ozwelanga babisa badanse na Dubai. Tala deja etindeli ya bariske omoni kotinda echangea bato ebele kotinda ekoma alo ndeni yaka boye. En tout cas kende azwelanga mo eloko mo esika wana na rond-point nga bate Wera abi te fo banalize kotinda kotinda pene fo ezala penaki ovandi pena boye evi ndeni o. En tout cas beta na tout mona kati ya Afrique du Sud zwilanga babilamba mo batieli nga kuna omoni kotinda eza kolongolaka toujours complexe na bato na Werrason. En tout cas merci, nazoyeba te ozolinga osala epa na nga nabenga famille baporte plainte ubi likambo nini ozobongisa nga na grâce nini kaka temps ofulami pa na fulami pa na fulami eza barisque. En tout cas na minute oyo bato babengi nga ntina poto namoni Isabelle abengi ngai, Isabelle Odette na kati ya Norvège, bayebisi ngai non degre ozobongisa ngai eza mpe barisque, bongisaka malembe malembe taka ngai na minute oyo Papi le Prince koizonga na ngai mpa Werrason. Nakomi na bato basali nanga groupe na niveau ya Belgique, les amis de Papi le Prince na niveau ya Belgique. Donc mutu oyo acoordonne yango eza Chris Kamanda. Chris Kamanda, bato oyo basima baswanelanga zompane oke pene na Dubai okuti baprésident Kadima Mukendi, omoni batrumen mimpi restaurant mabeya na Dubai, omoni badamo business adamo kumbu, omoni bafloris, omoni badrie mopoko, bato bazoswanela ngai, basamantha bazoswanela ngai. Donc ça veut dire ezolakisa mutu ke kozala epa Wera eza victoire. Epa Werrason, Wera akozwa mutu boye auti dineya alobi boye tala omoni bilo mosusu bato baboya toyoka mpena tozonga. Est-ce que oyebaka Wera azwa mwana mwana moke na Brazzaville bando abenga Michael Chintu ayemba nzembo ma papa boye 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 epe wana na minute akoma leader ya famille aza leo na poto ake poto banini ntango azonga Braza éclatement na bakoko amemi bango poto ta dega niveau Wera akozwa petit mwana mokie babengaki ye bouton abeti egu disque te publicité pamba. Donc publicité na esimba sise olanga na badisque ya bato zompane ka Wera soit le roi de la forêt ka wana azwa bana koi miko na Brazzaville akenda na bango poto tala degre bapeti wana lelo bazoya Braza on est ezozonga na mboka na bango na Braza epa na biso te. Mais ce que bango bazongisa on n'est pas Werrason parce que bafo tozongisa epai ya mutu oyo asalaki ke mambo ekoma yango nga bareconnaître la valeur de l'autre eza arme libéra na vie. Tozo reconnaître mutu nga loso na reconnaître Yves parce que nayebi kozwa Yves esanga plaisir mpo mokonga mpe nazwa Yves mpe abeta maboko yango moi biloko wana tolobaka ke bokompranaka Werrason le roi de la forêt aza mutu abotama déjà na famille chrétien. Tala yaya na ye frère Patrice pasteur, otali yaya na ye vieux Jonathan Mbese deux fois te ozotala sikoyo ye mo Werrason otali na bandeko na okompa ke Werrason aza na motema ya kofungola bato enongo na moto ya kokanga bato. Sikoyo mokili nde bazolakisa ye mabe bazoluka ke Werrason akanga mais tellement botama deya na idée wana mwasi mpe mama pasteur, donc il faut kafula biso. Voilà, il faut kafula bino. Alors ntango okwaki lelo Papi le Prince batie na liste ya voyage ozo voyager, sentiment no ezalaki nini et puis esalaki no ndenge nini komona de la forêt retour no kolonga pa Big Clinton kozonga epa de la forêt maman na liste ya voyage esalaki ndenge? Wasalinga plaisir à toi ntango nayoka le roi de la forêt. En tout cas lokuta mabe te, Papi le Prince c'est mon fils. En tout cas travail eza normal batia na kati ya liste. En tout cas nabeta 16 shit dayo na banda tanga ngai natika babeta shit na aza 14 ans mais nazongeli shit na mikolo nabeta mpenza debout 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 na moko na suka babeta o 7 ezali barisque. Donc ezali baévénement du siècle. Natali nabengi madame na mama keba signe ya makambo eye a eza barisque. Werrason le roi de la forêt atali kaka papier po abi te nazongisa na kati ya nini ya omoni kovoyage ya yo moko. Ngai nabeta ba 3 tour na badubai mais nga moko na kovoyage siko avec leader ekoma na baévénement du siècle. Ta na minute Angola ezozela ngai na minute okoleka ta Werrason naokende Angola. Combien d'appel ngai nazwi depuis bayokaki ngai na oya Angola na minute oyo? Millionnaire Serge Muto Mwene motema mama Suzana ayi papi nazozela o Grevi Futila liyebo matita mbwa zola mbwa abi aozela ngai Chic bazola comportement bazozela ngai en tout cas esali nga plaisir et puis bato bazozela ngai na kanda o oh, papi ntango azoya na bambe 40 000 dollars na bambe 20 000 dollars bokomi te nazobanga en tout cas le roi d'Afrique pardon apekisa bango babamaka bambongo te na oyo abebisa vie na ngai mpo bakomi na kanda oyo bamaka mbongo moto mosusu ababamaka 30 000 dollars oyo te 40 000 dollars 20 000 dollars 50 000 dollars ekomi lokola kanda yo menace ya kokaba yango nabi te batika omenase nga na kokaba donc nakoma nanu kuna na ngola parce que nde nazo ya ngola bafanatike to bolingaka papile mpo nazo ya ngola tozala na bino tokosona na bino epuis nayoki lisusu mare na biso na niveau angola oyo te jour nga na kokita na ngola koyaka na terrasse na ye biso na sanga de kute fo atya biye te otya biye te biso obeta concert te concert eza ya Werrason en tout cas ma Monique pardon koyamba nga na ba vitesse bongo te cela veut dire oza mère nalingaka makasi ntango naoya kabela nga kamba mwana ndenge akokaba parce que nayebi age ntango tozonga kisasa donc ekomi menace moto nyonso ntango mike papi le prince azo yangola tala na minute oyo nakenda ba dubai sikoyo Werrason le roi la papi azokende dubai tala niveau soki okenda ngai ya dubai na Werrason eza bariske ata na biso bakadima mukendi kokaba bakabelaki nga ya sur niveau te oyo bakabela nga to bakomonaka nga na weraso échange 50 000 dollars o oh, nani trumen mpia amoni kaka nga mama jeep mhm. zwa ozomona kokaba échange epuis ntango na oyela bino siko vitesse états-unis mhm. nazoyi biso en tout cas naosenga le roi d'afrique pardon bongisaka malembe malembe na rapidité na yo père de conscience eza menace ya kobongisa moto donc na esalaki nga plaisir to wera so le roi de la forêt abi a reconnaître mwana ye a voyager donc na voyager maintenant même avion na wera son tala niveau avandi na première classe nga na batami na deuxième classe na otaka boye tandada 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 x okili eh, eh, papi tandada tala niveau Petit bino bolukaka Papi le Prince. Petit omoni nde osuki. Osuki. Alors Papi le Prince, c'était aussi prévu okende voyage ya États-Unis. Esimbi te voyage wana eluki lelo ba problème. Lobeso abimisi ba vérité mosusu esengaki ebima te ebimi. Alors euh, esali ke lelo azwa suspension bino ba misusu bozwa ba blème na bandeko mosusu. Euh, esalaki yo ndenge nini ntango omoni voyage wana ezala te obi ah de la forêt mpena donc nayebi te soki mpe 2017 bokodia soki esalaka no nde ntango borate voyage nano états-unis voyage états-unis eza euh, lobeso c'est un frère moi c'est un frère animateur na biso donc euh, soit azwi suspension eza parce que bureau mutu econservaki likambo etali parce que maison mes entreprises eza patrimoine ya mboka eza basociété nde tomona baonatra ba dgi ozo comprendre des entreprises eza na ba hiérarchie nyonso eh. donc euh, suspension na ye eza parce que bureau moto econservaki quand même nde suspendre ye pour un mois mais il est toujours notre frère parce que aza na kati orchestre maison mère donc azo mérité suspension na pendant un mois so evide azonga nde na kati orchestre aza nde na mouvement aza ndeko na biso toza donc euh, voyage ya maison mère eza raté te voyage ya maison mère ezali eza parce que weraso le roi de la forêt azalaki na makambo abandaki kosala banda osala nayebi soki azalaki na bafeaturing osala yango adevansaki epuis asilisa keke lisolo na minute oyo tosola na yo nde na obeta no lisolo après bavoye na obetelo oyo tosoya bangola banini nayebi soki orchestre mobimba ekozwa vol mpona kokende états-unis mhm. eh, biso tokende états-unis orchestre momeki états-unis zala no kopose donc yebake weraso le roi de la forêt aza igwe makambo ya bavoyage abanalise yango werrason lelo atika bato na poto ebele na vie oyo yo kutu okoki kondima te koimagine te donc ye voyage ekolobele te dans ce voyage raté nayebi te bon baquestion eza ya yo bakisa baquestion mpo tosola tolandaki bandeko mosusu ya orchestre mosusu mpe babetelaki biso lisolo yango babiki bobetaki deve loterie ya bino to ebimi te de la forêt kaka ye moko azwaki yango moni amataki états-unis donc deve loterie na bino erate yango bino botikali soki bozozela suki oyo bobeta ya 2016 eh, ya 2017 plutôt bato nini ah, toloba bato balautre la totanga bakombo te biso na l'autre te soki moto aloba esanga moto boye moni nga ata nazo s'adresse na s'adresse na mutu to na s'adresse na yo Yves na s'adresse na yo so na s'adresse fo esanga mutu boye alobaki boye ayokaki boye alobi boye ayokeli yango wapi après nga na explike yo ti tobeta lisolo yango eza bandeko euh, ya g7 ya ndeko na bino mpe moko azalaka na bino e bana ya ferre gola balobaki biloko wana ke bobeti dv loterie de la forêt ka ye mo moto agane na ye mais bino boganye te te moni Yves na oyebisa yo. Omoni, soki bato babeti DV loterie, ezalaka ndeni? Soki bapimela bino visa, babanda par rapport ya leader, bando opimela leader visa ntina moto ambunda. Me ngai na mitio nayebisa yo, Wera aza na États-Unis, Sankara ke États-Unis, ADT yankipo ake États-Unis, se bapimeli te. Omoni bato orchestre wana oyo ya G7 olobi wana, bango babeta DV, banda kopimela bango depuis leader, bapimela ye ti bango tu bapimela bango, batali kaka état d'âme na ye na orchestre. So bakomi kaka na aéroport États, bakimi yango. Ozomona e Fally azocorriger bango. Bango fo, omoni, bango fo babeta lisolo ya Wera te. Bango nde baza na Wera, moto asala ye mpo akoma bongo. Bakobeta lisolo ya Wera te. Bango adversaire na bango eza e Fally, mais Fally atika bango. Mo nde e Fally acorriger, ake ye aluka akende, ake te. Wera aza na age wana te. Biso États-Unis na biso ezali, et puis tokokende États-Unis biso nyonso. Donc cela veut dire, omoni, Wera déjà kei, Sankara kei, ADT Nkiku akei. Na miso na biso, soki na ndako ebwalo te, oke sikoyo alakisa visa. Soki ta Wera omema na bakomede, kende mpa saisai sani interview, alakisa visa na ye États-Unis, mpo Wera omema ye. So nini ya empêché bino bokende cette année te, bokende année prochaine? Eza kuma ya empêché te, eza makambo le roi de la forêt akomi par rapport bacontrat ezoya mbula nde ye moko asololi botyango dati boye, parce que eza to respecta. Omona minute oyo, omoni Wera so atanga nga kende tanke États-Unis, akuta na producteur na ye, ayesi ete vis-à-vis ya boye, vis-à-vis ya boye, vis-à-vis ya boye. Moni biso ya bato baome moko États-Unis, okeka boye ba te, okoma esika mo te. Wera so aza grand artiste na mboko. Na minute omoni disque oyo, voire même ntango ka moko akitaka, omoni moko Wera akitaka na Paris, asa fiti wana wile Longomba na biso, marche esalama na Paris ti Elton John amotuna nani oyo Wera so na ye abimisa mokoni, akobanga obimisa disque na ye. Johnny ade azobanga. Ntango Wera akomi na États-Unis, na événement ta na États-Unis, baaméricain, mpo Wera na minute fo kontake na baaméricain, kokontake na bato ya Kongo te. Okomprendre? Nge fo nabeta na salo, nge fo nabeta salo na salo, nde tobeta ngo nini, tosala yango boye, tosala yango, tosala boye. Mais nazwi deya contrat mo yango la, fo nabeta yango le 9 ti de 25. Zomprendre? Après nazwi boye, bosali nini? Donc nde eza boye. Après kosisa ata na opesi programme ya Ngolo, mo napesi siko programme ya États-Unis. Yo okompara biso na bango te. Bato baobetelo masolo wana eza age na bango te. Baza bato moko baza déjà bato basila kala, parce que na manque impolitesse, ignorance na but de confiance, ezolakisa deya motu akomi deya mo modi. Omoni, mwana aza azalaka mwana asolaka bien te, areconnaître papa te, mwana mapamboli te. Zompana. Donc cela veut dire, faut comprendre que age ya bato wana eya ba age na biso te. Oyo tobeta age ya le roi de la forêt, ya ba age ya bato wana te. Voilà, eza ba age ya bato wana te. Lelo osusu likambo mosusu ekomelaki biso, tozali na bamusicien aussi ya ndeko na biso Ferre Gola, balobi bango nde balakisa de la forêt, bazalaki bamaître, bango nde bazalaki soki kobenga lelo baformateur, bango nde baformat de la forêt balakisa, et puis bango nde bazalaki baleader avant ke Werrason azala leader, avant batikela orchestre. Ndeti nani aloba bato ndeti nani? Tozalaka na Guy Gola, frère ya Ferre Gola, exception eloko wana ke ye nde azalaki, Ferre Gola azalaki leader ya Werrason na Wenge Musica Maison Mère. Ye oyo na minute akomosala bémission, azolakisaki ndoki na bango. Donc cela veut dire tokokipe te, parce que ye mo abelaka liboma. Omoi nde tosola boye, mutu baotanga leader na bango aza mwana Werrason, abimisi partout na monde, baotala biso, bayebi bavie nanga Michel Kaninda Mukadi, baotala biso, bayebi zopa nde tosolo kokotisa babilo mosusu. Toexpliquer bato bayoba bayeke Wera moto abimisa ya oza leader Wera papa kua Wera so na ambassadeur dape Wera so na format bato. Lelo so otali bajani baoyemba, oyeba bango mpo na nani? Lelo so omoni babindombe, zeya mpo na nani? Lelo omoni baserge Mabiala, eza mpo na nani? Ba JDT, yo oyebi degré oyo Wera asala mpo na bango, batika koloba te. Mais ce que motu moko aza koloba mpona mwana mwasi impoli, aza deya na malédiction famille. Zompane ezolakisa ke motu moko boye atosali ye babien, ata baprêtre nde bokabelaka biso. Ta moto azoboya so okabela eloko, datosali ye babien, yeba azali ka ingrat. Zompane ya kolakisa Wera eloko te. Ntango Wera azoyemba na JB, azalaka azalaka oyebisanga ive. Na bosiko baimage mo totalaka Ferre Gola sa président abi ah de la fouvier après falo sala ngo ma boye, baimage wana nayebi te ezalaka nini. Imagine yo otala Wera ndenge aza wana, orchestre eza ya ye wana, tu bana na ye, ye moto apesa motu chance. Sala vocal moko, sala mibale, sala boye, soki ya boye ya boye, zo comprendre. Donc Ferre kokoti te na niveau ya Wera te, mpo ye mo esika aza yebi ke nga so lelo na Ferre, soki nalati ketch ya sika, soki lelo nazwa passeport na vie na nga, soki lelo nakoma kokende poto, soki lelo nasali orchestre, bato baye nsima na nga bakomobenga nga président, cela veut dire c'est grâce à Wera. Il faut beaucoup de respect na Wera. Donc ye moko mpena omoni conseil kende opesa conseil o Papi le Prince apesi, soki alata ketch ya sika, soki akoma kolata lelo bilamba na taille na ye sur mesure, ndenge nga nalati boye, eza tema nano. Papi le Prince, makambo siki makambo. Ozomba so akoma kolata sur mesure na vie na ye, soki lelo akoma kokende poto, soki lelo akomi mpena Ferre Gola, faut aremekisa Wera na lukuta mabe ti. Est ce que ebike to bamise ebele bayembaka na bakikoso, bayemba na kikoso, baza ebele, bayemba na bakikoso, babima te. Ebele bakenda kosala koganga na baterrain, babima te. Mais ta ozwi grâce pembe na Werrason, koye asali afaçonne yo, ndima quand même. Ata mo babi reconnaître la valeur de l'autre eza arme libère na vie, ne fiske ata omoni ti lelo na Bible ebaka tokotambola, tosala biso mabe, mais tozwa ata une minute, tozonga na butu, volala oremercie Nzambe oyo apesaki souffle de vie. Zo comprendre? Donc bango mpe nde baza wana ti bakóma boye, baremexaka motu afuli ata bango, bazala mpe reconnaissant ko. Est ce que bango bafuli yo, basali yo boye, abimisi yo pa papa moko boye, adversaire komisi eza ye, baoyamba exemple suivre ya Fally te. Fally ayebika bango na nyonso, mpo Fally leader na ye, leader na bango, parce que Fally so akati suku, bango fo akata suku. Depuis atika mandefu, Fally alongo mandefu, bauti batika na histoire mandefu. Fally so asali clip na kiti, fo basala clip na kiti. Mais Fally ayebika bango, alongwa quartier la te, atikala koloba mabe akofi te, ekoyebike bango te. Voilà, ça c'est bien. Et oui, koyedike bango te. Alors, Papi le Prince, encore une chose. Na liwa ndeko na biso Zobozi, ntango akufi, tomoni ba bino ba porte parole tout bosali réunion moko ezalaki très importante et eya kosala ke eya kobota mpe baproblème baroger ngano na mosaka. Donc tolongoli deja kotala parce que deja tobeta masolo yango. Mais ntango oyoki Ferre Gola akiti Angola, aketala ntango ya ndeko na bino Zobozi, et puis abimisi mpe mbongo na ye, asunga mpe mpo na liwa ya ndeko na biso Zobozi, mpo na yo esalaki ndenge ntango oyokaki eloko wana, malgré mabe oyo ozoloba na mabe oyo bato mosusu balobaka mpo na Ferre Gola, quand même asalaki geste ya bien mpo na ndeko na ye? Mpo na yo, okoki koloba nini mpo na geste oyo Ferre Gola asalaki mpo na ndeko na ye, kokunda ye et puis kokende kotala tombe na ye na dernière demeure ya ndeko na biso Zobozi? Te, nga vraiment, en tout cas nayebi te, parce que nazaka nde na regret, parce que Zobozi auta olotanga ndoto, asilikaki pourquoi bato bakokende na matanga na ye, tandis que corps na ye ntango akufi esenga 8000 $ ya Kisasa. Motu moko akoki abimisa 8000 $ ya Kisasa te. Ferre Gola apesa 8500. Bapesa te, parce que so apesaki nye ya comme eya te. Yves, tozala bato bakosa bato bana poto. Matanga ya Zobozi esengaki 8000 $ mpo ya Kisasa, moto abimisa tani, tandis que Zobozi cofondateur ya orchestre wana, ye moto asala orchestre wana, cofondateur, parce que ta basala baona ye kuta atika ye, atika Zobozi, aki okota Quartier Latin, atiki ye noke orchestre ti alongwe kuna na Quartier Latin, aye kozonga na orchestre. Zobozi moto ayambi ye. Zobozi matanga esengaki 8000 $, bapesa te. Mais Zobozi asiliki, abi comment se fait bato bapesa même pas 8000 $ mpo baya kokundanga na balela na Kisasa, baya sikoyo na Ngola, baya koya na matanga na ngai? Esali bien te, parce que omoni koya vraiment na matanga et puis na cimetière bapekisaka bato ya mikusi na ndenge bien. Zo comprendre? Donc cela veut dire que Zobozi alotia ngai vraiment ndoto abe. En tout cas nayebisa bango bato baya esu na matanga na tombe na ye te, mpo na kanda po esengaka 8000 $ mpo aya Congo, corps wana eya kolela meya te. Sikoyo omoni yango liwa Zobozi eteyinga, moni mpe un mo boye. Yves, na oyebisa yo, kozala na baWerrason ezaka bavictoire. Merci Seigneur nde opesanga leader mo nasala na ye pa Werrason, kotravaille mpe na baorchestre ya mike, yango elakisaka Zobozi akufi, 8000 $ koya te. Me nga so nakufi, ata na Yougoslavie, ata na États-Unis, Werrason akobimisa mbongo eya Kisasa. Sankara de Kunta soki peta babe o lelo akufi peut-être na Belgique, Werrason abimisa yango. Mais soki omonike baorchestre oyo ya moke, zo comprendre, donc bana niveau wana te abimisa mbongo, zo comprendre age na bango te. Yango faut koyeba orchestre oke kosala, fosala esika mo oyeba ke. Nga peut-être bakozwa charge na nga. Tala lelo ndeko na nga zobosa kufi ekomi corps ya kisasa, bato basangi mbongo bimisa na wimedo. So boke otala boke otsola mowei ni yo mowei aloti nga ndota bokenda lisusu te. Voilà, problème nini lisusu ezalaka entre yo na ndeko na yo Makaouz? Ye aza guitariste, yo oza porte parole. À chaque fois bacrete ezangaka te bino mibale. Problème nini ezalaka, Papi le Prince na Makaouz? Nga azala na problème na ye te, parce que nga navanda boye na problème vraiment na ye te. Nga oyebi bien na porte parole, porte parole bien formé, parce que identité na ngai yebi. So ye faut tuna identité na ye, parce que ya na identité te. Toyebi toza ngembo bien nani, parce que ngembo ya moto abutu moi na moi, faut pesa identité moko mpona guitare abetaka te. Zompana guitare abetaka te, yo wana yebisa. Omoni orchestre wana, moto anda obeta bastudio wana ezalaka Olivier Chimanga. Depuis Olivier Chimanga longwa, moto akoma kobeta sikoyo biloko tomonaka epai ya nani? Moto yango aza na mikili. So kombo na ye, kombo na ye Mike. Soki otuni na minute oyo DJ Geneva, aoyebisa yo. Zo comprendre, ye moto abeta yango, ye azaka simple motu ainterpretaka. Zo comprendre, ayaka kointerprete parce que guitare ayebi nango te. Sikoyo yango moni tellement bacomprendre ke motu ayaki kaka na vitesse mo boye azobeta te, yango bakomisa ye sikoyo mwana mwa bitinda kotinda loba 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 loba. Omoni ye bapetit momi tu ya linga tellement bakrakaka nga. So naoloba bakaka nga, baya pembe na nga, ndakomisa nga adversaire na ye. Basi bazolinga nga, oyo soki ekolinga bazolinga nga, bazotala papi taille commercial, tala ta de santé papi normal. Et puis basi balingaka boye, nga mpe na manike balingaka boye. Sikoyo bato akoma sikoyo adversaire na nga. Nga nayebi te oza adversaire par rapport à quoi, po yo fo bandoluka na obeta guitare po voix na baguitariste basilika, balinga bakende koporter plainte na sona balema kaba na sona bato ebelebele. Zompane bafrikari babi non non non, motu moko azofinisa baguitariste, parce que na minute oyo Yves nde oyambi nga, naye koloba taki porte parole. Mais so oyambi guitariste, faya na kombo, faya peut-être na guitare asexprime, bayaka nango te, ayaka koloba toyeba to aporte parole eza guitariste. Sikoyo yo so omona lelo bafrikari, so omona ye azoloba loba, yoka flamme kaka pa azoloba, yoka makaba aloba nani, bafélix babo aloba. So yo ozoloba ozala porte pa opesa identité, fo ozala na identité moko quand même. Ka biloba aloba koma otinda eke osomba mpona madesu na malewa kei kende boye, okende oyo bamutu boye alongwe, kende osala boye. Taka niveau naza mokolo orchestre mobimba bakoma utilize mpo na orchestre. Aza mokolo orchestre mobimba, moto age na ya te, abandi na leader mokolo na bato abiyo mokolo na bango. Mais sikoyo ye mutu bautilisaka, zomba te bautilize mutu bazotambuso kaka bilobaloba, parce oza mokolo orchestre mobimba, zompane. Et puis biso nde toya baporte parole na kiporte parole, bakota te po dega libanda bango akoya te, po ye nde eza so babweka 4 match basopeli kwa mutu ekalingami. Ngam nazoyebisa o so aluka problème na Papi le Prince. Leki tika oyo agino te, agino te ti mokili kokufa. Nga na Papi le Prince nde oza wana na vie na yo kose comprendre na nga te. Nga na banda ofuta billet ya okende bavoyage nga moko sans orchestre. Yo mpo voyage fo bamema yo, nde oza na omema ni mwano ni chaku ni cochon ni nkelele ni leo. Mais Papi le Prince osola ne boye atinda mwana Italie, Sankara de Kunta wuti na mwasi na États-Unis, bazongi na atiki awa. Et puis bana baza na poto. Donc yo osala eloko te. Donc yo nde oza na simple mutu, folota kaka voyage ya na orchestre. Soki omoni mpe bapimela ye bino bavisa, parce que yo soki nga komongo okima mbango. Et puis ndako ma oloba bulika bake poto mpo mokake poto akimi si akima ndeti babiso. Oyebi motema na ye. Nga na oyebisa yo te, eh, akima ye alukaki kaka guerre na Papi le Prince mpo afulama. Yo ofulama epa na nga te, zompane nga na niveau na ye te. Ozobanga ye te parce que ye bazanga mbanga maka oza mbanga eyinda bino mibale makambo ozobanga yango te, Papi le Prince. Na niveau na ye te. Ntango nga nazoloba ye azangi mpese, nga nayebisa alia 15 voisin na kati ya mpese, oyebi nde ayaka Kongo. Ntango nga naoloba ata nga na TV naolobela Wera soit le roi d'Afrique igwe, bacollègue nga na président na esika azali, ye avandi kuna otala nga der papier alobaka nani niveau na ye ti po soki aye naoyela ye. Et puis na minute oyo bana poto esi na vida ye moi nasanga nde avida leader na apesa mbisa tilapia nde na vida ye aza age na nga ti. Donc na minute oyo boyebisa ye ke aza age na nga te, mpe akotika aza age na nga ti, toya baniveau moko te. Amema ni mwano. Ni chaku, ni pigeon, ni rukul, ni nkelele. Akaya ata demarche amema ata bato matadi te. So ozoswana na moto atinda mwana Italie, oswana nga muna futaka ba billet okende ba mboka ba Emirates. Ta niveau te yo po voyager, faut ba memo pa leader. Ngai sa orchestre na voyagera déjà. Yo siko, to ba ninga te. Ba mbongo nga na futa ba billet yo kotia mama moko ozwi garantie ya ndako. Voilà, ça c'est bien, Papi le Prince. Alors, pour terminer, tu as moi lisolo moke par rapport à suspension oyo ezwaki ndeko na bino lobeso tomonaki euh, lobeso asilikaki contre yo et puis contre trésor lumière toyeba bana vérité ozalaki vérité ya nini oyo lobeso asilikelaki yo asilikelaki mpe trésor lumière te vérité eza te ezalaka ke ngai napesaki ndeko na nga conseil omoni esika tozwa mwa 100 fois foto oyeba kobatela yango parce que aloba ça père de famille papi le père de famille toza na badroit ya kosalisa baoyo tu toza na bango na kati ya bandako donc cela veut dire esika tozwa mwa lipa fo toyeba koconcevoir yango toyeba kobatela yango. C'est un frère de famille euh, comme on balela ça, c'est la famille, on est déjà en famille. Donc euh, makambo ya passion eza sous niveau na ngai te, fo tuna na niveau administration, parce que administration esi deya jugaki na ndenge esuspendaki lobeso pendant un mois. Aza ndeko na biso, aza na kati ya orchestre. Soki suspension video, ozongela baactivité ne normal. Donc ça n'a rien à voir kolanda susu lobeso abi boye, papa alobi boye, ça n'a rien à voir. Donc on est toujours en famille. Donc euh, tikango eza nde mope passer jour de la semaine, mais eza nde ce jour de la semaine yango nde moto efo tobeta onoke topesa actualité wana mpo na nga kuto concentré nde na 7 jours de la semaine. Voilà, et aussi une chose de la forêt na voyage na États-Unis, bino awa na ville ya Kinshasa activité moko te bosala, ni répétition, ni concert, ni soki nini o répétition mo même en coulisses ezosalema te. C'est dit à quoi? Donc ça montre que lobi soki de la forêt aza te, mabe ekota na kati ya mouvement na maison mère. Na yango nazoyebi soki omoni bato bagangaka na wana na bateva azotya azolo aso bokutani Eve nga boye te. Orchestre Wera, leader eza Wera. Yayi bato oyo bayaka mpo bayotala Papi le Prince, bayotala Wera ti Wera so aza te. Donc moto akopesa ordre ezaka Wera. Moi depuis akenda apesi ordre te, nani ameki ata kotya likolo na samba répété. Donc cela veut dire l'action orchestre eza ya Wera. Donc Wera soit le roi de la forêt azokoma jeudi, donc torépondre apesi ordre, torépondre baactivité mardi oyo toa na répétition, mercredi rep eza, jeudi Wera so ntongo azokita carnaval mama la samba répétition ebandi. Ezolakisa orchestre eza ya Wera, zompane eza kuya bato te. Donc motu moko te bokanisaka na maison me nde bomonaka wana ke aleki Wera. Donc soki Wera na minute oyo akomi pasteur, akomi évangéliste, esanga akomi mama prophète. Donc nde biso oyaka wana eza mpona Wera, eya mpona mutu te. Donc bato nyonso tu badiembelaka na moto ya Wera, toza na nsima Wera. Donc mutu akozwa kutu oyo le devant loba aza ti ape na niveau te, aloba te nazongisi répétition. Désolé, soki orchestre yaka Wera, donc mpo ezongisa yo ntango ozobeta lisolo ke mutu no azalaka na kati ya Wenge, olobaki acontribuaki, asalaki, alobela yo te, azalaki ka sous ordre makambo wana zompane. Donc nde eza boye, se torépondre na baactivité préparation Angola, parce que déjà le 6 tolongwa pour le 9 toza deya na Dundu. Bana Angola, le 9 toza na Dundu, le 10 toza na Lukapa zompane, et puis le 17 toza na Palanka, le 19 toza na Oceanza, le 24 ya Mabor, le 27 Atlantico. Donc toza vraiment baconseil ebele na niveau Angola. Bana Angola, bozela biso, tozoya. Donc bokutana le roi de la forêt, bozwa mpe déjà avant goût ya 7 jours de la semaine, parce que 7 jours de la semaine eza disque oyo ezoya na bainnovation moko tika ondima te, parce que Wera so le roi de la forêt abi 7 jours de la semaine boye kana lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi, dimanche. Donc mutu nyonso so olamuki lundi, fo yoka 7 jours de la semaine. So bapesi yo kasi olamuka mardi, fo yoka mercredi, fo yoka jeudi, fo yoka vendredi, fo yoka samedi, fo yoka mpe dimanche, fo yoka, parce que tata yoka bato bazozela yango na baide moko ofanda pene omoni mpenake ya leka ninda benga Papi le Prince, nayoki 7 jours de la semaine Wera ayembeli nani boye na ya leka ninda zela oyo mpenza kone kakuja abengi nga na esi atuka bozela omona mpenza ke deux fois te ziko aye abengi bamasa na ye abi o te nde eza boye Francis Mukulu boya bino na Chik Trahan boya tokende oyoka, parce que bato bazozela yango na démonstration oyo batikala kozela yango te na Congo, parce que Congo eza Werrason. Werrason so abimisi fo mona plein Werrason soki asali boye, parce que moni Wera na première disque ya Werrason ezalaki événement du siècle. C'est toute la première fois na kati ya Congo butu ekota na ntongo babengaka kibusa Wera. Ntango tobimisi deuxième disque ya Werrason Bato bayeba Viber te, bayeba WhatsApp te. Nayoka de ça sonne, ça sonne. Témoignage. Eza ba risque. Zompo eza ba risque ezolakisa ke bozala vraiment calme. Nde nasololaki na na masala nga Saddam, nayebisi eke ete ezala calme. Omoni na Pachalo esenga calme. Donc ba fanatique tout bozela Werra soit le roi de 7 jours de semaine ezoya. Nga nalobaka na lisese nzunga restaurant tokangela moyibi te. Moto wana doit fungola. Ayeba eza ndunda pondu pa pona. Donc 7 jours de semaine tokangeli bino yango Werra te. Mutu na mutu abando ya te nga na nayoka lelo chanson lundi. Nayoka ya mardi, nayoka ya mercredi. Ndenge eloba fe nanga Percy Tumba be mérite elonga. Zompane na bashiki to bango nde bayebi masolo. Donc mosala eza makasi, bozala bafanatique to ya le roi de bozala calme. Papi le prince yeyo bozala calme na kosepelisa bino ba façon nyonso. Voilà, pour terminer, ndenge opesa numéro de téléphone na yo et puis opesa mbote na bandeko baotala biso po tosisa na yo Papi le Prince, le porte-parole du président. Ouais, numéro ya téléphone na nga boyebi yango bino nyonso tout. Préfixe ya biso ya Congo ezalaka moko kaka ya Willy Musheni. Donc plus ya Willy Musheni, donc 240 tiango ya Willy Musheni. 89 99 55 194. 89 99 55 194. Là, je profite pour cette occasion à profiter à vous saluer mon grand frère propre qui me suit en direct il y a Paris. C'est archevêque Bem Lobobo. On a profité sur son père vieux, Yaouli Opelele, un moutété le Japon à Katia Dublin. On a pesi mbote makasi na Paris 16e Saint-Valois, yebi lisolo. Napesi mbote na Sankara de Kunta na minute oyo baotala nga na Guy Malela. Donc ya Guy Malela baotala biso. Napesi ba mbote vraiment esu makasi toujours na kati ya Paris na mère supérieure Gisèle Tumba, petite sœur propre ya vie na nga Michel Kaninda Mukadi et puis petite sœur ya Marie-Paul Mukadi. Napesi su ba mbote na nga makasi na mama na nga Lili Makaya, nakobosana te vie na nga Gare Kumbu. Et puis na remercier encore na Londres Yaya Boga leader balobi toujours bana magie à Londres. Napesi mbote na 3D Titi Mufuta, papa na Python, papa na William Mufuta, pourquoi pas na Papi Kibanda Somba lelo lata lelo, pourquoi pas na na masa na nga Boris Lukusa. Napesi Tiffany Monseigneur Dangwe na côte ya Londres. Na remercie encore une fois femme de double passeport diplomatique Isabelle Odette na kati ya Norvège, yo yebi lisolo nde ezokende. Rachel Molifa na kobosana ye te. Napesi su bambote na nga makasi na niveau toujours ya États-Unis na Caleb Lola na kobosana yo te, pourquoi pas na Maître Amata na toujours na kati ya États-Unis, et puis Dadi Bambi motema nana benga toujours na États-Unis, honorable Pichu Mbombo toujours na kati ya États-Unis, Serge Ibaka na États-Unis, et puis Apocalypse Bela sénateur na États-Unis. Soki na ye na Angola nde tozokende, bamoni déjà Grevi Futila Liyebo Matitambwa, et puis na ke mbangu kobwaka Paulin Wenga immortel, pourquoi pas na Dorta Congo na kobosana yo te. Na Kisasa awa napesi kaka mbote na nga na MDD Business Fiso Ituku na Empereur JP Lumbala na Brazzaville. Napesi mbote na président Dadi, président David Simba, et puis kaka na kati ya Kin napesi mbote na Darli Mungu na kobosana yo te, et puis na Dorta Ige Malonga Malongi yaza président ya le fidèle de Werrason na ya Kisasa, et puis na Dorta Guilain le bourgeois babi nzamba loposo toujours kaka na kati ya Kin. Ya bato bolingaka Papi le Prince, na ba oyo natangi na ba oyo natangi te na ba el immorta bino tout natangi te, boyebaka ke tokokuta la prochaine émission tokosola vraiment na ndenge ya vitesse DG. Je vous remercie. Voilà, avant opesa numéro de téléphone, une dernière question tosisi pena na yo. Problème oyo ya lobeso, ntango boyokaki, ntango toyoki ke akoti epe affaire egola, nayoki bakoto mosusu bayebi ete bamelelaka bachampagne. Te, wana eza barêve na bango. Lobeso akoti kuna te, eza barêve na bango. Bango nde babulaka ke bazwa lobeso. Lobeso aza toujours na Wenge, ya barêve na bango. Na nsima na oloba oyo président don na Lille ayebi, et puis vie nanga bientôt na Londres ayebi. Donc eza barêve na bango. Donc lobeso wana toujours na Wenge, naza suspendi, suspension esila, ozongela boulot na ye. Il travaille sur, toujours na kati ya Wenge Musica Maison, mais kolanda o makambo wana te, ya barêve na bango bazokanisa. Nayebi ke na minute oyo nde tosola no boye, bana poto bayebi, bayebi ke eloko eza te. Zala no à l'aise, zala no mpe à l'aise. Lobeso aza toujours na kati orchestre, bakadi mbavu bayebi ke eloko eza te. Bobanga te, bana poto. Eza barêve na bango nde basonjaka mpo na lobeso, mais age na bango ti. Voilà, numéro de téléphone pour tosisa no, Papi le Prince. Numéro de téléphone na bida 089, donc plus ya Wili Mouche, 089 99 55 194. Soki babengi, okomenga ata na WhatsApp, Facebook nango, obetika Papi Prince, ozwanga. Andela su numéro bien. Plus ya Wili Musheni, 89 99 55 194. Donc so obengi nga, ozwa nga, okokomelanga nde bachati la fleur bakomela nga, komenga na WhatsApp, ozwa Papi le Prince, tosola makambo nyonso tu. Donc bafanatiques tu balingaka le roi d'Afrique, napesi bino bambote partout vraiment na kati ya monde. Nalingi bino. Nazokende Angola, nazokende Dubai, naomona États-Unis, toujours na grâce à Werrason le roi de la forêt. Mais naopromettre bino na nkombo ya Werrason le roi de la forêt, nasala tour na Suisse na mare na bana mpo na 2 mois. Mais mare akokende na ye po akima te, akoyokaka cuisine ya kuna mpo so toye salelanga côte ya jambo asali Suisse bloqué ta. Voilà, merci à toi, Olivier Kaba Kaba Tchoukou, le champion de la Switzerland. Donc, Papi le Prince a tout directement en Suisse, parce que et il faut mona Papi amona ndeko na biso champion Kaba Kaba Tchoukou na kati ya Switzerland. Na bosani te Alex Mbwini Paulo Eviot totala biso Olivier Costa de ma couleur ya pembe ya Mbetchola. Merci à toi aussi, hein. Paula London, Shengela Baro, maman na prince et princesse. Na bosani te Julie Mizidi, la grande dame de Dallas, Maréchal Souveillé, sa restaurant Yole Zone na kati ya Dallas wana tuti ye makaku tututu ezali moboko ezali. Na bosani yo te bandeko ebele toujours, hein, surtout na Cédric Ntango Roda Roda bebe mineur français de France. Et na bosani yo te, hein, Fitir Fitir Chris Tembo Vini Pela dans Chirin Adam Chérin Chérin Adam, parisien Djilois, donc parisien Djilois. Et nabosani yo te Guillaume Tissoka, le président de tous les Congolais na États-Unis, Mabizi Kiakou, le président Claude Ndombasi. Donc en tout cas, bino tout ça confiance, unité centrale, hein, unité centrale de Bruxelles, Jean Moulumba, tout ça, le Tanga de l'immigration canadienne, un Américain perdu au Congo, Djibol Mbala Meseno, le petit roule valeur, Bakechine valeur, le pont en Kinshasa, nabosani te mutu na ngai Kati, Babi Blanchard, hein, et tous, la foi propre de la ville colonisée, bon, kati ya Charlotte wana. Merci à toi Raïs Kang, le Silva pour cameraman, ainsi que notre boss Kiera Fungundu, le boss de Boston. On se retrouve prochainement sur nous TV. Merci. Bye bye.